Mbote bandeko balandi ya CSTV balandi ya Maître Dona esengo mingi komona bino na kati ya betando eke pona kolanda cette belle émission évangile solo moto na moto et pa yo apito yaka poto fungola ba verset na ba chapitre ya mboka ya Congo pona Congo na diaspora pona ba congolais beaucoup plus ndeto yaka pona kosalela bino émission oyo. Alors na kati émission to yambaka pe bandeko pe to betaka masolo ya politique mbala mususu pe to sola masolo ya social, culturel, musical aussi. Bien que pour l'instant mboka na biso nous concentrer beaucoup plus na makambo etali politique. Yangwana bon komona ke Maître Dona azalakana beaucoup plus kolobela politique ya mboka ya Congo. Alors na poko lelo eloko nto elino bandeko to elibino masolo ya mboka ya Congo ya ba congolais na diaspora. Mais il y a beaucoup plus aussi côté social, mais beaucoup plus politique aussi en même temps. Ni toko sola lelo bandeko, lelo toko sola masolo, beaucoup plus sujets importants toujours là. Ezali ya basali na nzambe o bazali koleka na ba internet pona koteya, mais ba komi en même temps ba politicien to ebité, mais koleka na bango le basuka na lo banzambe, ba komi ko finga bikolo mususu, ba komi ko finga même chef de l'état. Tozoye bate bazoya pona koteya tope bazoya pona ko kabola batu ko inisa batu biso to basali na nzambe baza batu o basangisaka basali na nzambe baza batu baza ko senga pour que ba gagner milimo nde ba gagner dam po batu baya epai na nzambe mais ya lelo ezopesa biso mobulu mingi na mutu yango tozwi lelo exemple nanu moko parce que to continue ko landela toujours na internet batu baza koteya ba vina bango esengeli pe koyeba. Est-ce que esengeli batu balanda bango to balanda bango te yango na lelo tozina un exemple ya to yebite sokaza pasteur mais to développer ensemble na invité na biso pour découvrir tout à l'heure oyo ba bengi Jacques ce qui na bosanité dia banza to mona ka terra mingi papa wana aza papa moko ya munyanga ce qui na bosanité côté na yeza kaka kofinga mokonzi mboka chef de l'état kofinga ekolo na ye na kanisi aza mupaya pona ba mission mupaya te soka yezala kaka baluba ba passer baluba bandoki baluba baboye menzo kande ba témoignage ko bima ebele na kombo na ye pe na bandeko na ende ba binsi ba témoignage wana likambo ko kama na batu ya sali pe mabe kaka baluba oyo afinga butu moyo. Alors avant to kota na invité na biso to représenter auto ke no pesa no mbote tokoyambela bino lo le messager mbote ndeko messager mbote maître Dona mbote umela Congo Sukisa TV toujours esengo na opportunité pesenga lisusu pona kolobela makamboka le messager Galate 4:16 maître Dona ba messager bazali belé ba messager mapumu bazali ba messager Boutou bazali na moi bazali nga na Galate 4:16 à cause de la vérité on devient l'ennemi. Merci beaucoup les messagers Galate 4:16 na kanisi ndeko soki boki mungo na yebo reconnaître azalaki pe na émission to salaki mikolo bangonga elekaki na association babengi afaso association Fati Solution o ekambami na mama na biso Pauline Mujinga na mboka Paris. Donc l'autre yamba esko na ndenge boyoki a se présenter boyoki kombo le messager boyoki kombo Galate 4:16 ebimi c'est-à-dire bonzambe ezali wana yangona avec ye tolingaki to solana ye makambo etali na loko aza pe na mboka France makambo etali pasteur dina banza Jacques dina banza yeza juste ye to zito bandi na ye to ko banda pe na ba misusu pour te comprendre qu'est-ce qui se passe na bande quoi. Mais avant to comme na ndeko na biso pour te poser ba mituna to ba question de ba bengi na lopoto na ko pesa mbote ebele na mama na biso Jili Wangage sponsor officiel na bosanité maman Angèle Mbouyi la patronne nakati ya Anvers sans oublier maman Monique Kabeya nakati ya Canada maman solution nakati ya Canada mbote place aux alliés et na bosanité maman Angèle Pumbu nakati ya Virginia na États-Unis. Alors bandeko na ngai nakoki jamais na ko banda dossier na tesana ba makambo mboka na biso la fois passée boyoka ki na beta ki mo c'était muke ko senga na chef de l'état abeta na likofi na mesa congolais sengena na pe moi fimbo eleka potozonga na nzela malamu parce que congolais aza muta ko mena démocratie otozana na ba poto te mo konze na biso akoli na poto
alingo mema démocratie wana lolenge ya kolengela mboka to ya kokamba mboka na modèle wana mais na mbala moko boye ekozala difficile mpona ye esengeli mwa fimbu ndenge Laurent Désiré asalaka Kabila tango ayaki musée abandaki fimbu même na bato akomata taxi bis fungola makolo misatu na ban esilaki po fimbu ezalaki mais tomoni tango président aye na lolenge ya ke bato ba comprendre to dirige mboka malamu to kende malamu ba congolais ba comprendre mbala moko te na o wana esengeli fimbu ezala pourquoi na bi fimbu ezala botala nde biloko za komata talo toyebi ke ba yini ya Congo ba yini ya président na biso ba koti likopa pour que peuple aille na ye ba comme ça biloko talu ba ko botola ba mapango batu surtout bato afandi na bango loka ba conseiller to bato baza proche na yo ba sangani na ba FCC ba cash soki ba nani ba ko sala ye mabe yaza na confiance na bango azoye bate lelo nazongi na toujours na mboka Katanga na lobaki na bino na émission lekaki ona yambaki ba mama Fati solution na ibandi na meke ko ba mambo politique na ba na Katanga eza na Kinshasa dans l'ensemble vie et comme il passe tout le monde qui dit kambo na kata mbushima ba balela ekolo ya masango alors que mabela kasai ebotaka masango yango baluba bazai kolia fufa masango bayebeli bango na caché wana mais lelo kasai masango wana ekenda wapi lelo masango balobi mokonzi abi masango fe kota soki autant de sac to mona basomba ba sac na batu ya FCC babwaka boyo kananu mutema ya congolais pona nini batu bakufa nzala bayina siko bano ba alakaki biso tokomi ko kangwa alakaki biso par ça pe loko te aza différent pété na we aleki nde niveau balinga iba comme ça président na biso yango wana batu wana basalaki mabe bakoki kolinga te mutu moko ya sima na bango asala malamu po bakoyina bango lokola baza na makanisi bazonga na ba plan baza nango mikolo bangi basala likambo moko boto yebi menzambe asa fungoli yango to sito comprendre lo bongo sala boko sala yango pete boko sala yango pete hein boyebi lo bongo préparer mikolo po bo sala bino mo boyebi lo bongo sala mais peuple sa telemi attaque le boza ko inisa peuple wana na président na biso ne boyeba ke nzamba sa tiaki lo bona mboka Congo donc na ke na Katanga bande ko nangezo sala soni soki tanye ko zana ko sa ba image bande ko bazolela ka likolo ya fufu ekolo ya fufu bazaye ko somba ngo soki na bosa nte sunde na ndaki eloko bazako lo bana Swahili bazako somba ngo 35 francs ou 30 francs quelque chose comme ça mais basu to kaka bo mesure ko yaki ke corona ezali foko bunda na tout ça mbala moko corona pona bango biloko matatalu na kanai bato bakufanzala bato bala muke komi 35 et komi 65 et komi awa tolo ba ekolo wana et komi 130 francs de 30 à 130 francs quel motema mabe. Est-ce que président Félix Moutaye Kolobaki bon matsabilo kwa natalo? Qu'est-ce qu'a avoir de crise? Il y a coronavirus pose ba mezi po batu basukula maboko ba fana bandaku influence ni ezali na kati ya komatsa fufutalo. Yango na bi président. Tika nano makambo ko dijembo ndenga poto ndenga basango ndenga ba pasteur beta na fimbo. Balandi commerçant ba kuti ya matière loko fimbo na sepe beaucoup plus na bandeko ya IDP sa Katanga ba comprendre que non comment bato ba matsa biloko taluboye bazui inde po ba fufuna ezobi mana Zambie inde ti na frontière na Katumbalesa ba ke ba vérifier bo ba kuta ba fufuna combien ba 30 francs ba 30 000 francs ba bien OK ça va tozo ya kosomba bandeko na bazonga ba siliki bazu décision biso ki ba commerçant na ba kitisi funa 35 000 te bango ba ko se prendre en charge voilà yango to senga mokonzi ya mboka fungola misu peuple ba komi ko baye yo ba komi ko ba oh non ezala ikutu bo alaki biso nzoka nde olaki esalama ba masango ekoti ba fu ekoti mais bato ya mutema mabe ya FCC oyo baza na même temps na ba commerçant baza na connexion ba commerçant na bango baza ba commerçant balingi ka batu ba mona yo mabe il faut betali kofi na mesa président mokonzi mwana mboka bakamba kango na bible pona ko senga ke nzamba batela mais bible te potika muto asa n'importe quoi to tanga ba verset te mboka bakamba kango bongo te vraiment wana ezali bosengi ya peuple congolais ensemble na molobeli na ye maître dona waza lokola député ya bato bazangi voir koma pembeni na yo. Yami balé bandeko na ngai toujours chef de l'état
commandant suprême à forces armées aïwaz et congolaises, pardon, pour comprendre kaka. Les autres, vous comprenez, armée na biso, ils en ont 300 quelques généraux to battre record. Bah, sans fonction basali. Armée tondi na ba officier supérieur le Congo, on a vu ceux qui vont autant nga combattant aux États-Unis, on a vu ceux qui sont bongo mboka munene 50 états sur la bosanité, on a vu ceux qui sont 300 généraux. Peut-être je me trompe. Mais mboka Congo 300 quelques généraux. Basala kanini. Rébellion et côté partout. Bas généraux na bazosala musala nini. Lelo ça m'étonne na okata média mon côté zolobela yango. Lelo na ba Zambien, ba Rwandais mboka muke sakani na biso bangi ba botola mabele. Lelo ba Zambien pe bake ba longoli ba piquer ba nini ba tracer qui frontière, ba poussi yango ba on pe ba zui parti. Tozana Sadek. Chef de l'État, commandant suprême à forces armées. Il y a FARDC. Président Tozana Sadek. Mais comment armée moko ya mboka moko ya Sadek? Et il y a koboto la mabele ya muninga ton dekone ya mboka moko ya Sadek. Silence total. Ni na média présidentiel, média officiel, ce balobela kango tampi nga na mona kité. Na landa pe ba RTNC na ndako nanga na ba chaîne mususu ya Congo. Mais nga na ekoloba. Chef de l'État oza mokonzi ya mapinga. 300 quelques généraux. Mais armée zambienne n'a que 7000, si on a besoin 7000 ou 70 000 ou 7000 chiffres Kiminga. Entre 70 ou 7000 militaires. Mais ils sont rien que les généraux, pas 300, les colonels, les boni, les capitaines, les majors, les boni. Armée n'a pas combien des éléments pour que Zambie aille à Boya Koti, à Botelé, réaction de mon côté. Mon konzi beta likofi na mesa. Mokonzi baza ko lakisa yo ba binemi banguna na yo baza ko sala le planti lelo oyo. Mais osala ka bango eloko te. Mokonzi sima na yo bato basala ka protection na yo tangelanga nombre ba généraux baza sima mokonzi mboka na biso. Mais comment expliquer ex-président, le président sortant a commis civil, bon, civil c'est trop dire. Alors c'est une fonction qui président té. Mais azana 6 généraux na kata protection na yebande konangai et salama wapi ça fait mal au cœur toloba té toloba maître donaya le peuple congolais na bandeli susu na protection chef de l'état si manaï tozana combien de généraux yé mokonza mboka mokonza mapinga botela ba commenter na vidéo na ligne mutu moko malo baki na sima mokonza biso to na 3 généraux baza sima na sécurité na ye soki to landi le plus gradé c'est un colonel le reste major capitaine combien ba sécurité mais comment expliquer na sima ya mutu asa bimana bokonzi sénateur à vie azana 6 généraux o bazali pour la protection na ye to tanga ba kombo boyebi bango. Moko auto kende. Mokonzi peuple azotala yo. Azakotala penda makasi. Tala yo. Papa alobaki le peuple d'abord. Azana droit erreur kata. Papa alobaki le peuple d'abord. Peuple wana. Et ça peuple entouré comme ba conseiller na cabinet na plus de ceux de combien de conseillers non. Ba miyibi. Bamiyibi, chef Mokonzi Mboka. Il faut dire la vérité. Peuple, papa Lobaki. Et ça, les ministres qui sont yiba en terre. Et ça, petit peuple a voté qui yo. Oh, bah la moukabutu mo yiba qui n'a pas télé ma pour passer la matinée politique. Oh, bah zali kolela butu mo kola mugana tongo pona ngete kana zando banyo kola bango na ba policier bazo botola bango bilo pona kolesa ba na bango ba vivre na taux du jour. Ndé le peuple d'abord yewana. Papa na biso haïtien alobaki te que les ministres d'abord. Alobaki te les généraux d'abord. Alobaki te les conseillers d'abord. Mais alobaki le peuple d'abord. Peuple mutu asali ke ozalawana ni peuple pe mutu asala ke ba député bana nyonso bazalawana
sans peuple bokozalaka te ko banana président tinase parce que bazalaka président directeur chef anani il y a peuple il y a groupe moko lelo Zambia ya ko botola biso mabele réaction côté armée na yoki nangate soki oyo masima to yoka nde peuple ngana ya telemelaka ya kolobeze belé mais comment ça la passe tout le baka mais oki na ona mai petite voix nani akoyoke la biso biso tozoyoke le peuple tozolobe la peuple mais na retour nani azako yoke la biso nani azako protéger biso mokonzi shoko kindaka kisango longola nzambala. Je n'ai rien à vous apprendre, mon président. Makambo nga nazoloba eza makambo yo yebi. Mais pona nini en tant que mokonzi ya mapinga ozobeta likofi na mesa te. Bo signa ba accord to bo signa ba pacte. Bo yebisa biso. Est-ce que bo signa ba accord pour le peuple congolais? Est-ce que bo signa ba pacte pour le peuple congolais? To bo signa pour na bino moko to mona bino bo sayela biso ba théâtre. Pona nini ex-président soki aye pa na yo faut la médiatiser aza nani malobo nga nazoloba ezali malobo peuple alobaka o peuple aza na pouvoir te makasi te ya koya koloba ngo na etando eke yango tozo relie yango vers yo ex-président aza escroqué ndenge moko na président de la République actuelle. Est-ce que nous avons des présidents? Point d'interrogation. Na sugi on a lelo à suivre na kanisi message eleki. Tozo na sujet du jour bande konanga. To kende ko yamba bande kona biso to kotune mituna ayebisa biso nano yepe moto ya Nzambe Galate 4:16 le messager oya lobaka atiaka lole mona pochité ndeko na biso le messager to bandi émission sunga biso bandeko bazawana balobate yo loba beaucoup plus na peuple azolanda yo to landi la vidéo moko mama moko ayeko dénoncer pasteur moko babengi ye Jacques Dinabanza. Pour la petite histoire bandeko boyebi papa wana soka leki na internet afinga kaka baluba finga kaka Félix abenga baluba bandoki mais to landi deux vidéos moko o bandeko musu basali témoignage maman moko asali lokola to senga ki ndeko na biso ya site wana autorisation te to ngato kata moi image to tshela bino mais ceux qui a pesi biso chance to zi chance à trouver ndeko to kata ta partie na to tshela bino maman na ko témoigner musala nini papa wana salaka maman muso pasa ye mission a sololi na mutu oya yebi papa wana na bana misala salaka afinga baluba bandoki ba pasteur baluba bandoki ba misia baluba bandoki famille Tshisekedi bandoki mais makambo toyoki ndeko na biso les messagers bandeko bazolando na singa. Est-ce que yo na France bino pe bazo basali ya Nzambe na yebite avant to le kananu to yebananu les messagers Galates 4:16 yo posaka pasteur évangéliste to za diacre ngai naza ni pasteur ni diacre naza les messagers na uta na bâtiment ya Pevalongo église ya Molimo o batu batutu kaka na bandi lelo te na télévision naza combattant spirituel na uta kuna bipai balesaka batu mungwa bipai bapakulaka batu mafuta bipai bakombolaka na bandako ya batu bipai batiaka mafuta ya l'huile d'olive na baporte ya batu en bref misala ya soloka nazalaki kuna en tant qu'évangéliste nabima par la grande porte et j'étais habilité à dénoncer lokola ezalaki cause juste alukaki intérêt ya Nzambe nazwa bitumba ya butu na ya moi na butu bakokoka te parce que nalukaki intérêt général na défendaki kombo ya Nzambe moi bakote eza te parce que nalia dime ya butu te ni offrande ya butu te et naza calé spirituellement ti lelo naza na bango na kata bitumba mais cause nanga ezalaki po bango babika losambo nanga ezalaka pe lelo po babika et puis papa bayibi kino na sambelaka po na bango mais Nzambe abimisanga pa grande porte lokola bima pa grande porte mission ezalaki ya kodenoncer po milimo batu ebikisama alors yango kombo ya les messagers yaki par la révélation o Nzambe apesaka ngai na bâtiment ya Pevalongo bipa nazalaki mama Charlotte
na bato na ye bayaka kokombola na ndako na ngai na continue koloba toujours bazwa poussière makolo ya façalité ya ndako na ngai bakenda nango libanda na mituna ke pa na nga poubelle ezalaki mais loko napesaki confiance tout simplement nazalaki nano avec le spirituel alors du coup tango nakotaki mozindo nzambe akotalisa kokombola bakombolaka na ndako na ngai ndenge bato bakendaka na ndako nganga sengi mabele ya makola bato ezalaki bakontrole nga spirituellement bakontrole nga financement bakontrole nga spirituellement en même temps mais heureusement tout basalaki nzambe arevelaki yango et puis la maman Charlotte aza na bomoi na église ya Pevalong na Saint-Denis alors du coup bayaka ebele na ndako na ngai na longola te na bakisa te pe na bambate na kosela mutu mo makambo te ba témoin bazali ebele bayibi bango moko conscience na bango eza témoin et puis nzambe wana za na bomoi akoyeba na ko corriger moko amen alors yango na bimaki par la grande porte bipai esalaka ke na banda kosala be mission na tolo de la vie tina ekokuta na bandeko Chatumba par la révélation bandeko Chatumba na ekokuta parce que pe Chatumba abane ko dénoncer par rapport à parcours na ye tina l'équipe ko sala émission à laisser partir au peuple mais c'était plutôt nzambe mutu apusaki nga pembe na Chatumba pona ko reconnaître sur Chatumba identité cachée na ye wana eza page na kangi parenthèse ko ya mikolo ko ya parce que révélation n'est pas ali et ko ya na ko lakisa ba ko sa tamukini alors tokozonga pona oyo alors tant on a bimi j'étais toujours au service ya peuple congolais na mangambotali ya molimo na yebi ser dernier mi-temps bato bayeki na komona nga kolobela mambotali muke ya politique oui na fungoli monoko na nga pamba te pona mambo ya politique parce que naza na révélation ngai politique naza ka fanatique ya mutu te na ka fanatique ya nzambe o naza fruit ya grâce ya nzambe alors politique ayebaki na kozoteka sa politique parce que c'était par la révélation ya Fachi c'est-à-dire président Oya Kabila akolongwa voilà la révélation Kabila akolongwa mais mutu ako remplacer Kabila ako traverser énorme épreuve ako sarana c'est-à-dire Fachi l'actuel visionnaire il va traverser des épreuves énormes après la révélation on m'a révélé Vitali Kabila danger permanent dans la vie danger permanent na longole te na baki CDT ndeko nakanisi wana eza sujet mosusu nano voilà donc napozaki question pour toyeba yo bato ba comprendre moi muke nzela bonzambe olandaki mais est-ce que ndeko oyo papa Jacques Dinabanza yepe aza mutu ya église oyo utaki to oyebi ye na lolenge nini? OK ye déjà aza munyanga d'origine alors yebake aza na ekolo oyo ya banyanga eza na banyanga baza na bonzambe na banyanga bonzambe te eza na ekolo oyo ekendaka kofoke bibembe balabusaka bibembe bapratikaka bapratike ya baza bamacromacien bacromane aza macromane oyo bakenda kofoke bibembe mpona bapratike na bango nalandaka ye bandakala na kati ya YouTube ndenge ayebaka na kotelemela basali ya nzambe misusu ndenge e habari ye mususu ya sembo azaki nalandaka ye ndenge afingaka baluba me abosanike mukongo na muluba baza neve na noko mwana nkasi na noko alors tangu ye atelemelaka baluba me eza na de likolo wana mukongo na muluba bonzambe bondoki makambo nyonso eza pa na bango c'est clair oyo bakoli wangana te mais ye na munoko na ye atelemelaka baluba na munoko na ye atelemelaka Fritsekeli Chilombo na munoko na ye basala nzambe ya baluba bazate bayebi eloko moko te bandoki na bandoki mais les choses étonnantes nzambe alalaka te parce que na ngana banda sortie médiatique oh tu es toujours spirituel parce que naza na ba liste ya bato nyonso naza habilité ya dénoncer na benga makona yango akoya butu akokutana aya na moya akokutana bayebi qui parle spirituellement pour ngai na ningana na bona na ndoki na banga kande hypocrite aza plus dangereux que les gandoki moyo gérer ya te me bandoki na gérer ka bango alors ye mokili momba yebi aza spécialité ya ba délivrance et puis délivrance na salaka toujours kana ba femme seule
soka yo ki mari asala kate na yoka yende ba dénoncer na ba Suisse na ba femme seule na paria on parlera pas ba dénoncer ka sala nini yoka sikoyo déjà pour mutili eyeba aza mukongo aza munyanga na ba Kongo ekolo ya bandoki makasi lokola banyanga soko moni pasteur ya munyanga pasteur ou évangéliste ya munyanga yeba oza na kata danger permanent il faut tout na nzambe nani oyo oza ko procher faut nzamba révéler yo mendeko yo poza munyanga obeni oyebi yango ndeni naza munyanga tengai parce que na vana na bango église ya Pevalongo 90% zalaki ba Congo ngamoko na zalaki Yuda na bangala bazalaki alors nga naza Yuda de l'esprit naza Yuda oyo aza corps âme esprit abetaka c'était intérêt général alors nazaki kati na bango na géraki bango bayebi pe nazali ko boto la bango bakichaka chaka tangu naza ko teya bazo ko bwakela nga moto bazo bwakela ba flèche pour makoleza na nga kilo na kia tena ndoko comprendre bango ba vana ya ko teya na ndo ba révélation okoyoka bakichaka chaka na bango ezalaki bazo kosela lokola baza ko yemba bazo popula po ba flèche ba bwakela nga pour makoleza ko makilo tanto bayoka nga maloba oyoka na su contrôle na ganga na kata batima na botola bango bakichaka chaka oyoka batutu baza kolenga bavoie baza kolandanga na moma ona na Kongo sukisa bayebi alors du coup nazo botola nyonso tout et puis na yebaki bango 90% ya ki bandoki na bandoki na église nazalaki ya Pevalongo église ya ba Kongo soko koti baza 100 yeba 90 ans 90 baza ya bandoki na bandoki ndoko kuta na bango 10% ya kabana nzambe bakendaka pona sio bitumba na bango me beba kate mission ni nzamba tina ka bango ngaya ki mission na batina nga pona découvrir pona bima pona sauver peuple congolais alors pona dinabanza Jacques dinabanza na lobi déjà un azali randoki aza kombe aza zokyo akena kofoke bibembe na ba cimetière ba patin ba cimetière belé parce que coutume na bango bakena kofoke bibembe bala mutsaka bibembe pour ba pratique na bango basi ebele na Paris na Europe awa na kopesa bino identité na ye déjà ninga naza na ba dossier na ye a 10h na komela ye kaye mobimba na kobima na kwantere ye na kolakisa okomona mikoleko ya ba mama ba kobima ebele na ba témoignage ya ye na kopesa bino déjà vie privée na ye Jacques Didabanza premier mariage na ye abalaki malage ya futula menga mwasi wana azalaki un secteur cuisine na ye babalanaki bazalaki na makelemba ya butu ya bondoki baliaka batu sans pardon Jacques Didabanza akanga baleki na ya basi nyonso mabala kate ya mibali kutu on parlera pas Jacques Didabanza mwana na ye ya liboso mwana mibale mwana na liboso kombo na ye Lukeba ndeko anatanda nanu o épargner nanu ba kombo ya bana na ye mais to le kana na publicité bongo to zongela su émission na mbote na biso bandeko ba papa ba mama ba membre ya association Fachi Solution en sigle AFASO pe mbote na bayebanso to invitaki bayebani pe baninga oyo falaki tokutana na bango le 21 mars oyo na yango toye lisusu liboso na bino pona koyebisa ete journée ya le 21 mars ezali reporté à une date ultérieure par rapport ya programme oyo bozomona ya maladi oyo ya coronavirus pe kolanda mibeko ya mboka na ndenge président ya mboka France apeselaki yango lobi na pokwa tokozela te mokolo bakoleve mesure wana na yango nous sommes de cœur avec vous toza na esengo makasi parce que mokolo wana vraiment ezalaki mokolo ete ya koyamba bino kosala réunion ya monene na bino pe ezalaki mokolo oyo tolingaki pe clôturer les mois de la femme tolingaki tosala réception ya moke pona tosepela biso banso elongo mais ekufeli te ekosalama à une date ultérieure et puis vous serez tous informés. Voilà, amis téléspectateurs de CSTV, vous tous qui nous suivez de partout, tozongi na deuxième partie à l'émission na biso et pas wapi
toti koyamba ndeko na biso le messager pona komeka kosola masolo o etali bandeko batei na kati internet mais beaucoup plus ole bateya bakomi kokabola batu tolingaki to bandananu na ndeko oyo babengi Jacques Dinabanza alobi aza pasteur yango lokola ndeko aza na France ye pas na nzela masolo nzambe tolingaki to comprendre ensemble na ya expliquer biso. Je crois cette émission fera plaisir à Gertrude Tumbawetu, sans oublier Maman Nangai, Christine Pinda et Mbotatro et Sika, les qui Nangai Bokis Bompema Azali. Alors, ndeko tozongeli après publicité na biso. O épargne na bana na ye kotanga bakombo te mais o lo bakaka sans que otanga bango bakombo. Totike le maloba bande bazo landao. OK. Voilà juste là qui un petit peu fini pour pas comprendre que notre yebié bato babengaka biso tozali habilité ya kolobela bato bazo koloba te mais malheureusement moko bakomi kobima bango moko baza kotémoigner baza ba victime des églises bâtiments mais pas bandoki bazali azali ndoki munene o aza na kati ya poto na kati ya diaspora. Jacques Dinabanza, un grand sorcier, un grand tribal. Mission na ezali c'est quoi? Mission na ezali ya kotake baluba po ba Congo bazali faible d'esprit bazala sima na ye bakangama na ye po bayebaka ayebaka koexploite bango. Mission ezali yango wana po asala banombre de vie po azwa babonnement ya koyena kotelemela baluba po afolocaliser groupe moko ya bakongo aza kocréer tribalisme aza kocréer division na kati ya communauté aza kocréer haine tout simplement muluba azwa pouvoir ete mais nzambe nde mutu ayebi na kosukisa makambo yango. Du coup Dinabanza ye délivrance na ye aza déjà divorcé na mwasi ya liboso bazalaki na makelemba ya butu bapanzani parce que balia bato basilisa bato ya kosakana te na momo oyo azali gigolo akotela mwasi moko ya Congo et Brazzaville na Selva Bondot na 93 libala ye moko azalaka na foyer na Laile Rose na 92 na 93 na 12 na 94 na Laile Rose ipa foyer oyo ye yambaka batu oyo akopesa bango rendez-vous pour la délivrance abenga banani ka ba femme seule. Alors ye alobi atelemelaka ba pasteur ya baluba sikoyo yoka sikoyo misala na ye batata ba mama bandeko bozona na sol bandaku ba misupe bazana rendez-vous na ye peut-être de lobby ba misupe bazana ba rendez-vous ne ba semaine ko ya pour ça la bombe de délivrance azalaka na 5 téléphone ye mutu moko na 5 téléphone wana eza na numéro 5 différents. Pourquoi? Parce que ceux qui beaucoup solo là azako kima yande parce que ceux qui akosenga mbongo akosenga yo mbongo en espèce ou akosenga yo mbongo tiene na système enveloppe ou tiene na lettre azuango pour trace ezalate wana ba je ya Jacques Dinabanza pasteur ya ndoki sorcier tribal oyo assassina banankasine nyonso asisi bakangi mabala na bango na bondoki basine ya butu futlamenga. Alors pasteur Dinabanza avant après la délivrance alingaka toujours femme seule akotuna ye période na ye ya règle ozola nanga maître dona ndenge tomoni mama wana asalaki émission pa ndeko na biso ya SN News. Voilà ezaka yete bazali ebele oya bima na bango parce que koka ko bima na mama wana te nakola sabatu révélation soka bimi na yo ni na kozwa kati na yo wana message mutaza koloba parce que to benga mi pona ko révéler batu ke soki misala bazoko sala bazoko lukelo ko songolo mpakala mission na biso ngwana. Alors Jacques Dinabanza koka ki mama wana te na koka ebele oyo azwa bango ba makila na bango tanga senga ka ke atuni période na yo oyo ya basi parce que ko tuna biloko wana te pour te dire que non mutatu na biloko azaka ndoki et puis mutatu na biloko azamuto oyo ba pratique ya ba nécromancien oyo ba magie. Alors soko za na kati ya discussion oza na kati naïf okoloba yango parce que oza koluka délivrance ndenge mutu nyonso akeleke pa munganga zotu na yo oyo kosala nini okoyebisa na obela mutu makolo libumu po munganga komela ordonnance asala l'examen on nous a kisi la pharmacie c'est comme ça ba fonctionnaka baza ebele ba fonctionnaka ndenge wana. Alors Jacques Dinabanza ayaka toujours kaka na minuit pona ba délivrance oya salaka akoya soki asimbi yo na mutu wana ezali connexion ko sala pona koyela yo mari de nuit na kati ya butu. Basi mingi oyo Jacques Dinabanza asala bango ba délivrance soka simbi bango mutu baya ayela ka bango
ayela ka bango mari de nuit na butu parce que la plupart ya basi wana bazala ka ba femme seule marié ayaka na bandako na bango te alinga koya na ba couple te parce que ayebi oyo akokutana nango te ayaka toujours epai ya ba femme seule soka ye na ndako ya femme seule kaka ndenge mama nalobaki omonaki asimbi ba vase asimbi ba verre asimbi ba nini misala na bango ezali banteni batiaka connexion batiaka mpona ntango ayoya na butu azwa assez facilement ya kokota na ndako na yo ozolanda ngai maître dona nazolanda na boke me yo ndeko nyonso anozoyeba ngo ndenge nini parce que nauta na pevalongo do yo mpe outa na kindoki wana nazali Daniel révélation na grâce nzambe afungolanga miso na monaka nayebi makambo wana parce que nzambe afungolanga miso na monaka bandoki bayebi ke nayebi bango e bandoki bayebi ke na monaka bango na bandeli bandoki bayebi ke na monaka bango bandoki bayebi ke nayebi bango bandoki ya quartier bandoki ya église bâtiment ya ba association ya ba média bandoki nyonso bayebi ke nayebi bango bango pe bayebi ke bayebi ke bonzambe zali voilà ndenge bandoki bamonaka ndenge bana na nzambe bamonaka boye ok toko basikoyo na misala ndeko wana alors du coup soki ye asimbi yo na mutu carrément ezali connexion oyo akoyela yo mari de nuit na butu alors la petite vient à manger okomona ye soki eza na bamama mingi bamoni ye abeti kara une fois deux fois trois fois amesani elakisi opesi ye accès akomi koya kotika basuper mene na nzoto na yo azwi yo bachance nyonso azwi yo betwali nyonso atikeli yo basemasi ya nyoka elingi koloba soki oza na makangu mosusu mwasi wana oyo abimaki na ye so aza na mobali mosusu mobali wana ntango koleka na nsima ya mwasi wana azwi vi ya mwana mobali wana ozolanda tozolanda bandeko tu bazolanda na bokebi baje na bango basalaka yango wana uniquement mingi bakomi bababa parce que asabima na bango moyen baloba eza te nasengi na bango courage boleka boloba po bosauver votre témoignage va sauver beaucoup de mamans congolaises oyo baza kolanda biso na moment oyo alors Jacques Dinabanza alongo wana ezali na misala mosusu oyo asalaka ntango asengaka atunaka bamama baperiode ye soki azwi esprit na yo akobima na yo pendant oza na baperiode na yo wana oyo ezali interdit na Lévitique 18 okomona makila ya mwasi te ye amonaka yango ye atunaka yango ye alukaka ayeba parce que soki ayebi pe baperiode na yo akoyeba kelo na periode oyo mwasi azwaka zemi na periode mwasi azwaka zemi te ezali pe façon akoyiba ye bana wana baje na bango bayibaka bana po misala na bango l'église ekola ebota bazwa badebe na kati ya l'église alors victime oyo boyebi ya Jacques Dinabanza ya ndoki boyebi ke et puis délivrance na ye asalaka yango toujours na conférence wana atie bato 5 6 na kati ya chambre na ya foyer oyo azalaka na laile rose na 94 akutise bino na conférence bozoyoka makambo azolobela bino et après bokoyeba na kokutana mpona kopesa mbongo panda eza kofinga bapasteur ya baluba aza kofinga bamokuna bawalesa soki omoni ndoki aza koloba bamokuna bawalesa bawapiti ndoki ezali façon ya koselave po ye azwa bakilia me bango nyonso bazali bato ya oiseaux de même plumage bato moko bafundanaka na moi me na butu bazali bato moko po azwa bakilia me ndeko tolandi ye na émission epa ndeko na biso Anderson mama wana aye kodenonse ye apart mama mosusu me ye ndeko Dinabanza areplike azwi meme image ya bandeko na telefone azolakisa na émission na ye alobi ke botala mwana mwasi oyo botala ye mwana mwasi oyo so bomoni mwana mwasi azoya kotelemela basali na nzambe seka aza ndoki donc ye abandi ofinga moto adenonse ndoki yo olobi nini voilà nakoloba ezali stratégie tala médecin balobi bien awa na mokili tovandi secret médical ezalaka alors soki okepa munganga examine akuti maladi moko akoyebi soki no etikali kaka yo na ye esili secret médical ezali mais na bonzambe mpe balobi boye yango yoki balobi fo kotanga kaka makomi bolanda maître Yoshua ye moko eza na esika moko te balobi okende kotubela epai ya motu vi na yo mutu batalaka yango epa mutu te vi na yo okotala yango epai ya nzambe o balobi rentre dans ta chambre dans les lieux secrets moi ton père qui vit dans les lieux secrets je te vois je t'attendrai alors
lié secret zali mutema ya mutu okoti omitubeli nayo epa ya nzambe. Ce n'est pas pour rien, maître Yoshalobi, venez à moi, vous tous vous êtes fatigués, avec tous vos fardeaux, je vais vous décharger. Boya, inonyo subozala bandoki, bozali ba misala ya soloka, niyibi, ba ndumba, boye pa nanga otubela, ngai na kolongola yo ba kilo, ba lobi bo ki ne pa ya mutute, ezale pa nanga te na takoloba. Yezali faso ke, tang boko pa ya boko komitika, bokomi kintekwa, nazando basoso ba kolia yo. Alors, stratégie nezanini. Tango ba mama wana babenga kaye bayebisi makamu na bango akomaka ngo na kaye parce que ayebe kosuka mabe ba ko dénoncer parce que oyo ya kokaye te kobima na ye akoluka a dénoncer ye yesu kwa kozo ba donner nyonso pesa ye banda premier raconte na bino mibale akobima nango na media et pas ya bakonga ba fanatique oyo bazol bakeno papa oteka malamu patami balobi laissez la politique aux politiciens, laissez l'évangile aux vrais élites. La politique par la révélation. Ndenge Eli a le bien qui a câble. La politique par la révélation. Ndenge Esaïe a connu comme on a David. La politique par la révélation. Sans révélation, on le vélo comme côté. Ndenge biso tozo la politique c'est par la révélation. Nation qui n'a pas câble. Tant mazo dénoncer maman la biso Christian Landwana. Non, maman Christian Landwana ndokité. Akokaki ko bimana yete. Mama wana asambe la kaya solo. Parce que tant que mikabina nzambe ko révéler l'identité ya bato. Nga moi qui te parle. Église pas na uta, nazana bango na talatala. Bakene na toilette, bakene wapi na moka ka bango na yebi nyonso bazali kosala. Olani ngai? Bandeko balandi na bokebi. Voilà, enungi koloba soza na makolo nzambe, bandoka famille na ko contrôler bango. Bandoka l'église ba quartier ko contrôler bango. C'est ça bon nzambe. Bazali loko ko sala te okoyeba bango. C'est pas pour que balobi l'ange le tenait camp aux entours de ceux qui craignent l'Éternel. Voilà. Alors, du coup, sikoyo. Dina banza, koki mama na biso, oyo babengi, c'est Christiane, landu te yangwa leki na badone wana, oba de kolbakeno, azandoki, batati palala, tala mwase mwase, lokuta, yendeti leloyo, na photo na ye, eza photo ya nyesi na ye, oya bimakana bango, akanga bango, mabala, aza mobile na bango ya butu futula menga oya sala ka banyanga photo do tolo bage photo ya tana Facebook ya ye na nyes na ye photo ya tana na Facebook na WhatsApp neza ya ye na nyes na ye oyo za na WhatsApp za ye na mwasi oyo ya Congo Brazzaville mwasi oyo ya kotela libala aza na bana mibale et puis tango balongola ka ye na ndako libala na liboso tango akufaki na akina ko sala colocataire na ndako abutu tanga kekuna akepo ali a mwana bato fièvre ya 60 ti akuta ki bato asambela ba yebisi bango mutu botie na ndako colocataire ye mutu azo take mwana bino yango to yebisi bato bino ba colocataire na bandako bo sosola okoluka 300 euros mais 300 euros lukelo kufa la kata ndako bebi nguma batina banza alors dina banza atana service à détruire le peuple congolais particulier basi ya baluba parce que balobi basi ya baluba balingi mbongo. Oui, donc tolo bake ndenge mama na biso ya sali témoignage pa ndeko Anderson na moni alobi ke dina banza tango azako ya epa na ya zo l'accès photo moni oyo akufela mama omoni oyo akufela batu boye et puis curieusement sœur na biso na alobi ke batu nyonso ya zo la sana ka baluba ndeko Anderson atuni pe question c'est-à-dire que ye mutu alia c'est-à-dire ye mutu alia batu tout azako l'accès ye wana mais baluba na baluba. Oui. Basi wana o ya o laksa na photo baza ba victime na baza ko landanga lelo bandeko ya baluba bolongwa na son to yebike azubino na faiblesse ya bitumba zali trois sortes na vie bitumba muso zali etambola ya mutie moko o ba bisekelo maseme va récolter bitumba mibale ezali peut-être ya bandoki ya famille mais nzamba permettre ba côté la yo olobe za la témoignage bitumba muso zali épreuve o nzamba kelo na vie ndenga kela David liboso Saul na nyonso wana yaka na témoignage alors soki yo moko yebike épreuve na zana ngoyo e na ngate car me foi ba ezana des épreuves ya bandoki o nzamba tiki baya o nzamba lobis Dieu sert le plan du diable pour se glorifier pour nous élever après ou épreuve nzamba kelo na vie na ministère ou ne loko songolo pakala o ko pesa les témoignages pour gloire etikala ya Nzambe bana na Nzambe fa comment ne va ko sosola ko discerner yango mais malheureusement mingi bazo discerner baza komitika na maboko ya pasteur criminel oyo kwaye dime offrande ekokangola bango ekolimisa masumu na bango nzoka lokuta yo moko na Nzambe fosila na
voile a été déchiré en haut jusqu'en bas na Golgotha tout est accompli nazongele dina banza alors dina banza zaka mama na te boyebi ozo le kasu na Angleterre boyebi oyo abengi a témoigner ezali camarade ne batambola kana ye muto témoigner ki wana na yebi ye na kobomba aza pilvie na ngai ye moko pa ko leka liswa koloba oyo ki oyo a détaillé ye et pas la douanoise que makambo oyo ye asalaka mutu wana oyo atémoigne wana oyo alobaki ke ye dina banza akomaka mpese nakokoma wana bakoma eza kaka ye te bandeko bolimbisa biso bocomprendre émission ata eza molai bocomprendre eza important mpo bomona ndeko oyo dina banza aleka afingaka ekolo moko nzoka nde bacommerce na ye na monde na bango nocturne akenda kolia bandeko ya baseur na biso kaka ya baekolo ye afingaka. Tout à fait. Allez-y comprendre ce qu'il faut totika likambo bongo bandeko mosusu bakoya na libabe mais muto pake ko dénoncer ye pa ndeko Andreas aza muluba pete ndeko na ye munyanga alors ndeko totikelo maloba o continuer bandeko baza kolanda yo et puis nzambe aza malamu soki ezalaki muluba mutu alekaka témoigner a dénoncer ye nde balobi muluba bafanatique ya bakongo oyo bazo comprendre te babosani kena mokongo na muluba baza bato moko il faut comprendre l'histoire alors du coup ye lokola takaka baluba po akotisa haine na motale ba politique bakosa haine po bayina kaka baluba ok azoko tuna oro joka friendoki ezaki stratégie na ye po bato balekisela ye miso mais nzamba alobaki abikino le messager vanda kimia okoripelaka dossier ne mikolo koya azali déjà enterré mikolo koya parce que la kosala tournée médiatique ya bandoki nyonso tu ba prof pasteur nyonso tu awa na poto na kosala tournée médiatique pona bango mais na kobanda na ko enterré et puis ba mama baluba oyo bakangi munduko na sengi na bino pour la plupart bazali ba femme seule oyo ya bimi na bango oyo ya sazo bango makila oyo azo bango ba étoile oyo pe asa bomba bango spirituellement pe mingi abomeli bango ba famille na bango alors parce que ya bomaka histoire ya mpese c'est normal ba s'incarnaka na eloko songolo bakala po a sala na ye incarnation banda na nzambe soki nzambe moko kola incarnation oyo liloba elati nzoto la parole a vêtu la chair alors Satan a copié makambo ya nzambe mais azanga ko copier bolingo parce que ndoki atondaka te ndoki azanga mawa ndoki azanga sentiment alors compassion zaka nango te alors ndoki même à se déguiser à l'ange de lumière suka nango ko lakisa identité na ye parce que face à la misani ya soloka pour al vivre atika la ndoki même asali gentil ko kaba ko sunga ko tamona yo et au contraire et ko kundaye et ko détruire il faut bimisa eloko identité na ye yango bakoko na bana nzambe te ko na nzambe te pona bolingo yango basekana kana eloko songolo pakala mais so bakuti ndako no losambo ezali bakokuta ya MPC na kokuta soso nzambe akomi soso na porte notanga ko ya bakododa yo mona kufi ozolanda boye voilà soki nzambe a se déguisé akomi corbeau na service ya Eli liboso ya Kab alors allez-y comprendre ya nzambe pona bao ya ye akoki kokoma punda akokoma eloko songo par rapport à dépendre bana na ye tout c'est pas dans bandako bakotaka bandako ya biso koto tikali alors du coup si so koto tikali bayebi so bakota tikali pe bakokota petit bayebi alors du coup akoma kampese bana koma kampese po ya na butu siko so akoti po koma asala misane ya siko ya mari de lui siko mais allez-y comprendre yo mama olali oza femme sen mobala zate pourquoi kalesone ko pola baba bali misabiso kalesone ko pola pourquoi eza côté voilà alors moi ba belela ezaki tangu yo kangi munoko amesani sikoyo la petite à manger abandi ko sala buso bana ya détruire yoti akokotela siko financement parce que ba bi femme sel le kwa za na bana akuzwa mbongo ya bana bali ko pesa ya ko pesa ba professeur lukuta akomi ko bamba yo ba akomi ko yelo ba ndoto akosala visitation ya butu azo yelo ba ndoto ya butu azo bangisa yo tango siko yoko ya bita papa pasteur matama muna monaki otandele nyonso oyo ye ayaki na butu wana mona ko benda yo mbonga biti no action de grâce yali ko yembela nzambe action de grâce yali ko banga nzambe action de grâce ya mbongo te mais bayaka na butu abakomi mpese akomi soso akomi fourmi akomi loko songo na pakala parce que soso na butu akota te fa ya fourmi patati palala biloko makwana basala kango c'est ton alors du coup oyo siko la danoise azape moi na munyanga alors
pour te dire que non, là, dans nos attentes, nous Bazal, moi, il y a Mounyanga, disserteur, à l'opinion, Tokobomba, yote, et puis yo Moussala Nzambe. Ce qui m'a tout belé pas na yo, soit disons, Mouto Zanaka d'ignorance, ça y est, tout belé pas na yo. Tokobomba malade na ye, yo, c'est clair, les alika, yo, na ye, na Nzambe. Ce qui ont compris qu'on bimisa malade na ye, il y a bon dokina, il y a un sabbat. Et là, qui s'y va donc, monsieur, tout belé pas na yote, vous avez ça la Nzambe. Est-ce que vous comprenez? Tant où y est, admettons, tant où y est maman na biso Christian Land, ok, il y a ben yendo. Mais tant où y a qui tout belé pas na ye, même ba bébani, à garder secret médical, spirituel, ndenge ba médecin mukili ba gardaka, secret médical mukili oyo. Mais tant où y a bimisi yango, ya mukili so ba bimisi secret médical, ebe ba porter médecin plainte. Ba porter plainte. Alors du coup siko yesiko. Tant où y a bimisi ya le maman Christian Land azando. Ce qui est faux, pour se laver, les fanatiques balandaye. Mais quand on dit que non, à se laver, na récupérer. Bazali est belé en France. Bazali est belé en France. Bandoki ya butu, bazali est belé. Bazali est belé. Alors du coup, pour te dire que non, Azam Moussala Zambete, Azamuta solo, Azam Kombe, Aya Kamari de nuit, Aya Kombe Saradi Abadou. Parce que là, dans notre adolescence, Azali, 17 Mounyanga, on va en Angleterre. Alors le diable pour les gens, toi témoigner dans le téléphone. Pendant 30 minutes, on a Tindelio, Bagoyo Kango, témoigner de Bagoyo Kango, à la France. Mais les scénarios, ils allaient épeler, il y a Jacques Tinabanza, Ndoki, grand sorcier. Merci beaucoup, je crois que Tokotika a toujours aligné prochainement. Toko continuer sous avant de continuer la partie sous. Alors nous la première partie oyo sali oyo pour na kosuki sa émission na biso conseil no ko pesa batu nyonso balandaka ye soki na poko nyonso soki pe na église soki pe ka na internet nini yo koyebisa bango parce que yo yebi batu wana nyonso malamu. Na lobi bien en qualité les messagers Galates 4:16 en vous disant la vérité je deviens l'ennemi, habilité pour dénoncer quiconque oya koya la kombo ya Nzambe nzoka bazali banda ya Satana les descendants de Caïn. Alors allez-y comprendre pour avoir que Luka Nzambe Luka oyeba identité na yo moko na moko soki ozalaka mwana na Nzambe ndesi moko Luka Nzambe tango yo moko na miyebite ko ko Luka Nzambe te wala conseil ko pesa bango bo sambela na bandako na bino mais 1% baza ya malamu 9% baza ya kopola 1% baza ya malamu mais 1% wana ezali na téléphone spirituel oyo Nzamba tia po batu batu na kaye Jérémie 33:3 belela ngai na koyoka yo na kolakisa yo maimasu ebombami oboyebite mais bana Nzambe batu na Nzambe te yango bakelo kwa na mutambu wana ndenge mokiliza na téléphone et service de renseignement ndenge pe na monde spirituel pe ezali alors pona dina banza ba oyo nyonso bazana ba rendez-vous na ye ba oyo nyonso tu ba pesa ki ba numéro bo changer ba numéro na bingo so bozala ki na SFR donc ko longa bo changer abonnement sinon te na téléphone na bino bozala connecter na butu na téléphone na bino ba koyeba pa ibozali na téléphone na bino ba kolanda ba fi na bino ba oyo nyonso Jacques na banza ya na ndaku na ye na ndaku na bino atika eloko songono pakala bo pesa eli sumbongo na bino te na maboko parce que bozo pesa ye ba vie na bino bozo ko pesa tango pesi mutumbongo ezali vie na yo muto pesi et toi no pesi so ta sengi bambongo bo pesa eloko moko te bo kata ba téléphone ba prière na ye bo participer du société bo kanga téléphone bo kota na bandaku na bino bo tuna Nzambe bo senga bolimbisi na Psaume 51 après bo yebisa Nzambe la kisa biso directif to kolanda Nzamba ko orienter bango et puis pona bataki ba ko zo bataki ya butu pona yebi ba ko zo bataki ya butu ba ko zo bataki ya butu jours et nuits pour méditer dans Psaume 35 l'Éternel acquis ceux qui nous acquisent combat ceux qui nous combattent empare-toi du petit et des grands boucliers lève-toi pour nous secourir brandis la lance sur les javelots contre nos persécuteurs dites à notre âme tu es notre salut qu'il soit honteux au-dessus tout ce qui envers à nos vies qu'il soit reculé le juste tout ce qui médite à notre Père qu'il soit comme la paille emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les poursuive que l'air soit sombre et ténébreux. Pas méditer dans Psaume 35, bah on nous va ta téléphone na yé, a bengi bo rejeté. Bo bangelo comme côté azandoki, azali tribal, azamusala zambete, a botama na kindoki de poli pour maman na yé, aye nango na poto yango tolobaki 9 Congolais sur 10 bazali bandoki, surtout na kata diaspora. Heureusement mbula matadi mundele azana bomoyi, ndoki mundela suki sie mayele, bazali ebele, boye babanani bokomema na bandako na bino. Botala pasteur nini bokoloba opesa mutu tango pesi mutu elakisi bopesi ba vie na bino
bobatela bana na bino ndenge Joseph na Marie babatelaki Yesu Masiya bakimisaki na Egypte ete ya bino tokomi na bino mbala sima mais kambo ezali ebele l'émission spirituelle Zongin en forme en marche avec émission Congo Évangile en marche toujours na Congo si Soukissa et pas Maître Donat. Merci beaucoup ndeko pona kondima ko yambayo na émission pona ko fungola bana nzambe miso. Encore une fois merci beaucoup ndeko le messager Galate 4:16. Pas de souci Maître Donat. Bala sima to kolobela oyo yebi ba révélation mususu to kolobela ngo parce que le ko la prophétie ko kisama ki fona le canal loba parce que to kena lobité na za na tête morale ba nzambe. Amen. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Bandeko Balandi ACS TV, Bokani Nakanisi Bolandi, émission na Bokebi, Mama Irene Kalombo, sans oublier Papa Lino Nakatia Biarix. Bolandi émission yo, ezali émission moko to sali na plaisir te, to sali te poto ini mutu, mais quelque part il faut tout le kato yebaka. Bandeko soyo baza ko leka na itando eke, ezala pona kote, ezala pona ko bundela mboka, ezala pona likambo songolo, baza na but balekelaka. Mais ce qui but on a to bandi ko mona ezali, oli esangise komo kabola. Je te fongola la miso parce que nzambe mutalingi pe to sala pe bongo donc koyeba na soki o ya o wana nde nzambe to biso to sala nde nzambe yango wana to kosenga toujours bana nzambe boyeba ka place ni ya ko tia lokolo nde baluba baloba place ya ko bwaka likala na place ya ko bwaka lino wana ezali expression ya babantu. Je crois que bande ko bolandi na Bokebi ndeko na biso le messager donc pona ko sukisa émission na ko pesa mbote mingi na mama na biso Fifi Kongolo sans oublier Maman Julie Mujinga, na kati à Paris, pourquoi pas à Macha Moumenu, la présidente Maman Pauline Mujinga et Maman Monique Abe na kati à Canada. Donc merci beaucoup na ba maman Fati Solution Nyonso. Ceux qui na bossa na ba kombo bo comprendre nga na bossa été maman na biso Maman Konga place aux Ali. Merci lo sako na yo. Alors batunyo so balingaka émission yo tout un moment il y a confinement tout un bandaku et c'est tout fan dans la bandaku parce que ma solo ezali koyo kama pona makambo maladie ezala lukuta ba émission zebele ba message zebele mais ce qu'il faut retenir zaka que tchana mutu na yo que maladie ezali na se protéger na moni bande ko ba congolais mingi baza ko négliger yango vraiment baza ko négliger yango ko lingate comme trop tard sunga mokili sunga batu oyo bakoki kokwea na likama te soki yo o se protéger qui peut protéger bango parce que en se protégeant vous protégez aussi les autres donc voilà esengeli tolanda ba consigne ya ko sukola maboko ya ko pesa na mbota maboko te ya ko kanga makana ndako pourquoi babi ko kanga mandako soki esali ke na kati ndako bo se retrouver nango oyo mukolo nzamba alobaki akufa akufi oyo akobika bakobika mais ntango yo obimi libanda oke okabi siko mokili nyonso fo bakufa po yo okeka bo bakabakabi un peu bikabakaba nde tolobaka donc esengeli tosala mwa effort ya kolanda baconsigne parce que mosusu mpe akoya epa na yo oza nango te na ndako boza nango te mais difete ya koti amemeli bino yango alors même bafamille mikolo eza bakamwa eloba mama nanga Angel Mbuyi système kaka ata même mwana ekenge kaka donc mbota musika parce que yango eponi mutu te eloba ndeko nanga tuna mboma na monaki na tango ezoya ezopona te na mutu azana mukanda te ezopona riche te na pauvre te ezopona muluba te mukongo te ezopona munde te mutu munte ezokomba tout le monde alors tomi batela to senga nzambe ayokela mokili mawa pona étape oyo tokoti eza makasi mingi surtout na Belgique nan tokomi na pic te donc toza kende vers pic sommet bande ko Italie na moins d'un mois bakokisi déjà 4000 alors que Chine a betaki 3 mois pas quoi que ça 3000 quelques à ça qui 3 mois donc toza la penza na ekenge mingi merci beaucoup na bino to bolandaki biso ezali émission pona kofungola peuple congolais miso to ba place ni to ko chama ko na place ni to ko tambola tellement que ba te passe leki ba komi ko profiter si ma passe pona ko kosa peuple congolais ezalaki ba bino molobeli mettre na nzela il y a émission va sur le moto na moto yambaki wa bino molobeli les messagers Galates 4:16 auto banda ko yamba de temps en temps pour ya ko fungola o ya yeba verset na ba chapitre na kati ya émission yo qu'est-ce que ça vous dit ce pas au revoir et à la prochaine ciao ciao.